Mokili oyo eboyaki ngai na mabe nasalaki, kasi yo Yesu yoyambaki mwa, yolimbisi mabe na ngai. Mokili oyo eboyaki nga mpona mabe nasalaki, kasi yo Yesu yoyambaki mwa, olimbisi mabe na nga o okomisi nga mwana na yo, olimbisi mabe na ngai, opetolinga plus blanc que la neige. Nakomi ekela mosika, nyonso kala esili nga lelo. Yo lokoti ngai, otransforme nga, opesi valeur. Nakomi ekela mosika, bizaleli nyonso kala natiki, natiki. Autrefois nous étions ténèbres et maintenant nous sommes lumière dans le Seigneur. Marchons comme des enfants de lumière. Les Koulouna d'hier sont aujourd'hui des bâtisseurs. Merci Seigneur. Merci. Balongoli nga na bavi ya mabe na baloyenge, lelo nakomi salaire. Merci mpe na général Kasongo na mosala makasi oyo bazosala mpo na service na bango. Nasepeli mingi mpo nakomi salaire. Mbongo na nga nde eza boye, nazotindela yango, nazobenga mama na nga, nazotindela, nazoyebisa ete bavi oyebaka nga nango ya loyenge eza lisusu te, nakomi salaire. Nazwi carte oyo mpo na discipline. Donc premièrement, biso nazwi carte oyo mpo na discipline. Nabetika carte mwana zamba mpo na discipline na ngai, yango nazwi carte oyo mpe nasepeli nanu na elikya oyo général ayebisaka bino, baninga na bino bakoyaka bino un jour. Yango namoni yango na carte oyo. Beti baboloko ata six fois, batikali opesanga eloko te, me na ye awa apesinga carte ya service na mandoto ya mbongo ya mbula na mbula. Ils te feront la guerre, RDC, bakolonga yo te.